président Tshisekedi na kati Afrique du Sud bakei kosolola makambo yetali ba société ya Joseph Kabila oyeza na kati Afrique du Sud pe bazali kotala ba bien oyo Kabila a détourna pour la République démocratique du Congo a komisango ba bien privé na ye na kati Afrique du Sud. Yango wana mokonza mboka akei kosolola na moninga na ye Ramaphosa pwete ba saisir biloko nyonso oyo ya Kabila. Parce que président Tshisekedi azali membre Congo tokomi membre ya BRICS, Afrique du Sud azali membre ya BRICS. Bakayi ko traité makambo oyo pona développement ya Afrique. Parce que il y a deux pays oyo bakoki kosala ke Congo ekende liboso obie Afrique développée, ezala Afrique du Sud na République démocratique du Congo. Ezana bato ebele bazolo ba pourquoi président voyager, pourquoi président voyager? Président voyager parce que boyebi ke SADC bato ba pesa ki position na bango na kati ya SADC bato ya liboso ezali Afrique du Sud. Yango wana na kati ya Afrique du Sud président akeyi pona prestation ya seulement ya homologue na ye pwete ba solola eloko nini bakoki kosala pona Afrique du Sud pe pona République démocratique du Congo pe eloko nini bakoki kosala pona développement ya Afrique. Voilà biloko oyo mokonza mboka akendeleki Afrique du Sud. Président Tshisekedi na kati Afrique du Sud bakei kosolola makambo yetali ba société ya Joseph Kabila oyeza na kati Afrique du Sud pe bazali kotala ba bien oyo Kabila a détourna pour la République démocratique du Congo a komisango ba bien privé na ye na kati Afrique du Sud. Yango wana mokonza mboka akei kosolola na moninga na ye Ramaphosa pwete ba saisir biloko nyonso oyo ya Kabila na kati ya Afrique du Sud parce que il faut ko saisir biloko wana parce que za biloko ya mboka. Donc ne ba biloko oyo mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akei na kati ya Afrique du Sud. Ramaphosa assuré chef de l'État pona makambo ebele na kati ya Afrique du Sud. Donc assuré makambo ebele pwete bayeba lolenge nini oyo bakoki ko développer Afrique parce que Afrique ezali poumon du monde. Il faut tous les pays africains comme pays émergents, pays développés. Ne babiloko yo bakayi kosolola na kati Afrique du Sud. Voilà tokoti na dossier oyo ya basaya ba bandi oyo bakangi na kati ya Onatra na patrouille mix. Oye salamaki hier na Onatra na mabongo nyonso pe na triaki tobandaki kolobake lukusa oye aza DG Onatra aza moto mabe moto ya zoluka ba bare Félix Tshisekedi ateki Onatra nyonso ndenge tozolo banabino asisi koteka Onatra nyonso
Maintenant, tango to bandaki kobelela, tozo pesa ba information lobinde basali patrie mix oyo bakangi basaya ebele ba bandi parce que patron mix oyo basalaki patrie mix oyo basalaki ezali patrie oyo garde républicaine basangani na la police nde basali patrie wana tolobaki na bino ke lukusa oyo azali DG Onatra azali traître atre sep na Onatra lukusa teka batrepo wana epai ya Zoé Kabila lukusa sisa kokoteka batrepo wana donc na ba conteneur wana na batrepo wana nde bazovandisa ba Rwandais na ba étranger mosusu. Donc, tant que vous avez le salaire, kaka DG ya Onatra, a bengaki, na basaya, oyo ya boko la kakuna, oyo bazali, na ide ya koboma mokonza mboka, kona kosala coup d'état, a kimisi pe ba mousousu, na ba kotener. Bitch, Gomila. Ezali na kati ya Onatra. Papa Tshisekedi alobaka Onatra et travaillaka na deux sociétés par la reine. Ezali Jekamin, NCC na Onatra. Ne travaillaka parallèle. Ne boyokaka même Tshisekedi wa Mulumba alobaka très bien. Alobike Onatra ezali poumon du Congo. Parce que on a trana na NCC na Jekamine bazali kwegorje potentialité ya Congo ou bien ba recette oyo bazali ko mobiliser ezali 60% oyo on a trana na NCC na Jekamine na pesa na kati ya budget ya Congo maintenant. On a très déjà détruit et pas un individu au bazo bengaye Martin Lukusa. Azali camarade yanani camarade ya Zoé Kabila. Donc Lukusa azali ennemi juré ya président Tshisekedi parce que Lukusa yebi makambo nyonso au lieu até qu'on atra à côté na makambo ya politique. Pe ba ennemi ou bien ba bandi ou ba kangi kuna pourquoi ba kangi bango kana Onatra entre parenthèses pour être ba congolais boyoka makambo ezoleka na kati ya mboka na biso tolobaki très bien service de renseignement oyo ya Congo ane esa pourri. Parce que on a 13 frontières. Et ça les frontières na biso na nini na République Congo Brazzaville. Mais makambo nyonso basaya bazo kota la kana Onatra. Ba ennemi bazo kota kana Onatra. Yango tolobaki ke service de renseignement oyo ya mboka na biso eza ya kukufa. Eza ya kukufa pourquoi? Parce que bomoni na dossier oyo elekaki awa na makambo oyo etala renseignement bauti kokanga conseiller spécial ya 05 bakangi numéro 1 ya renseignement bakangi na makambo etali coup d'état parce que makambo nyonso elekaka na Congo il faut renseignement na biso ezala éveillé
Mais pourquoi renseignement na biso isa éveillé té? Na yebisaka président na lobaka na ye président Tshisekedi. Tango yo zo nommé ba DG. Mais ozo tika ba aja. Yeba ke frustration e ko silaté. Comment que nous attrape à servir Seigneur sur les alliés? Des miens pesant à 4 on attrape. Bah garde républicain pesant on attrape. La police pesant on attrape. DG pesant on attrape. OCC pesant on attrape. Pe lukusa azui on attrape concession y a l'État. Lukusa za l'État te. Aza aja y a l'État. Mais Martel Kusa a te ki on a tra mobimba pe azali ko utiliser combo ya nani ya Christian Tshisekedi et mama Denise que non mama Denise na Christian Tshisekedi nde ba sombi on a tra mais concession ya l'état un individu akoya ko somba concession ya l'état ndenge nini akosomba concession ya l'état ndenge nini. Voilà biloko oyo tozomona ke babiloko oyo za propriété akosomba concession ya l'état ndenge nini nyonso wana za pona ko salir kombo ya président Tshisekedi yango tolobaka na binu ke lukusa ndenge bochia ye na kati on atra bolongola lukusa parce que azali camarade team ya Zoé Kabila comme un gestionnaire numéro 1 on atra azoye bateke basaya bazawana et pourtant azoye bisabino ke lukusa pikoli na barai ya trait mais est-ce que pona ko réflexionner on atra est-ce que trait wana ezali sous une importance té. Mais si kolo soki ke bazongi si makambo nyonso ndenge ezalaka. Si kolo tre ekolongwa ndenge nini? Lokola ba pikoli ba rai. Yonatra. Tre kozwa biloko na onatra ndenge nini? Pwete emema na matadi. Parce que il faut je kamine e charger na kati ya tre e ye komi na ilebo. Ilebo si kolo ba mamasua yonatra ba tre décharger na ilebo. Eye na kichasa, nde kichasa, trezwi na kichasa, ekei wapi na Congo Central. Pote, biloko eke na poto. Me lelo oyo, lukusa, a detuire on atra partout. Voilà, tokoti na dossier, on a lobaki ke, ba Congolais, bangonde ba ennemi jiré ya président Tshisekedi. Oyo tozo benga lelo Jatini Ngobila Mbaka. Libongo ya triak kaka na patron na, na patrie mix. Patrie mix. O basala kilobi. Na kati ya libongo ya triak oyo Ngobila tekela ka sasu. O bakangaka de barnières ya armement plein. Na kati ya libongo wana bakaye kokuta de kote ba conteneur de conteneur te ba conteneur uti Brazzaville bien kachoni sko ba conteneur wana ezoya awa tozoye bate tina nini yeli awa pona ko décharger conteneur ekota na bato eya na libongo ya triak. Mais pourquoi conteneur wana eye na libongo ya nini te? Na libongo oyo ya beach te. Bakaye na triak. Loye bakangi ba conteneur na ba biloko ebele ya mabe na kati ya ba conteneur. Eza nini ba armema? Ba biloko oyo eleki lobby. Lelo na dossier oyo
dossier au Etali, procès. Procès au Toyeb Sakibino, il y a coup d'État. Bakomi ko renvoyer procès. Oh, oh, mardi à mardi, mardi à mardi. Pouete boye bake, procès au ya mardi à mardi, et le kobazo banga, pouete batanga kombo yoro akanyanini, Vital Kamerhe. Procès oyo et photo mona claire na kati ya procès parce que biso ba congolais toza ba nyama na bango te biso ba congolais toza ba nyama te toza batu soki caméra za dedans na kati ya procès botanga yemba la moko olie ya komema bato na zigzag moko boye zangati procès bokomi komemango ele lolobi ele lolobi ele lolobi tolingi toye ba vérité ya procès oyo eza nini bandeko na kati ya procès bomoni bato ebele bakomi ko démissionner. Même démission ya batu ebele bakomi ko démissionner. Procès komi keo mardi. Lelo toza mercredi, mardi. Mwana wana alobaki boti kangana loba vérité. Boti kangana loba vérité, batu ebele baboyi. Bakomi lelo lobi, eza lokola mwana ozo kosa ye, toke ndi wana na komema yo. Tokende wana na komema yo. Tokende wana na komema yo. Non. Nous n'avons pas besoin de ça. Nous avons besoin de connaître et de reconnaître quelque chose na makambo etali coup d'état oyo. Mais le lo procès mwana wana alobaki boti kana loba vérité. Natanga ba membre gouvernemental o bazana kati ya dossier ya coup d'état pe natanga pe ba député o bazana kati ya dossier ya coup d'état bino bolingi yango te yango tozoye bisabino makambo ezoleka na kati ya procès ba congolais bo fungula misu parce que biso toza sase toye ba makambo ezoleka na kati ya procès parce que eza compliqué e relation nini entre chef de l'état Vital Kamerhe ka mukolo balingai ko boma chef de l'état ne mukolo ifo ba boma Kamerhe tozo senga que justice militaire baza la sincère baza la sévère na makambo etali procès oyo bo sale la biso procès oyo ndenge bo sala maf donc na yebi kolobali bo sala biloko bo sala na procès oyo kende tomona ki okende Sherbert okende babomie tomoni masasi tomona ki masasi oyo beta ki okende mbala moko procureur général ayeko yebisa biso oh aucun ne vient de se suicider. Bon, moto a suicidé, mais il y a qui kokoma masasi, il y a qui kokoma na nzoto aucun ne ngenge nini. Bon, moto a se suicidé kana kati ya mutu kate. Sko ba beta ye masasi ndenge nini? Donc procès aucun de akeyi lokola eloko moko boye sa valeur. Yango tozolo ba justice ya Congo. Eza justice moko ekoki kosunga peuple te. Soki makambo ya moto ayibi, makala ayibi nini ale bomemie na makala. Dossier yo kende. Ekenda ka ndenge wana procureur général a 3000 de 4 matin, oh okende vient de se suicider. Mais boye ba ki kokenda se suicider ki.
comment que besoin qui aucun de bobengi ben espère oh bah ça kaba quête à criminalité gouvernement congolais a débloqué mbongo a bengi si bango a parti à nini a parti à ya Afrique du Sud pe mususu a parti à ya Canada ya nini ya Belgique aye bon mené ba quête ben espère balobi que non Masasi oyo ezali masasi oyo ebutaki na garde corps na ye. Mais lelo boye ko yebisa biso ke non okende akufaki a se suicidaki. Yango tozo senga ke tolingi tomona clair. Na dossier oyo assassinat oyo. Tolingi tomona clair toyeba nanaza derrière coup d'état oyo. Parce que coup d'état est salamaka na mboka te ça que bato yo baza proche ya chef de l'état to bato yo bazali ba responsable gouvernemental ou bien ba généraux baza na kati te parce que bangonde ba pesa ka betinilaire yango tolingi koyeba dossier ya coup d'état oyo si kamere le coupable botanga ke kamera za coupable soki bato mususu baza ba coupable botanga bango parce que coup d'état wo bozome mabiso na bulu yeke moko ezangatine tolingi tomona claire ya dossier oyo ekozala malamu voilà babiloko oyo tozana posa na yango toyeba ba congolais bofungula miso procès ba memi angoli susu ba memi procès na tozala ke sengela ki procès salema le 18 ba memi ango na mardi prochain donc mardi prochain et kozala entre samedi ou bien vendredi ba congolais to fungula miso pote toyeba. Et là, on est passé na kati ya mboka na biso. Voilà, merci beaucoup. Ezali Moko Nabino, historien de l'IDPS, chargé des analyses politiques de la République démocratique du Congo. Molobeli ya président Tshisekedi pe ba Congolais nyonso, ba Congolais de père et de mère, Molobeli Nabino. Toyaka kopesa bino information pour te boye ba makambo nini ezoleka na kati ya mboka na biso. Yango wana bo zala on peut attatif na procès oyekoleka vendredi prochain pour toyeba vérité ya makambo ndenge ekotambola numéro nangai plus 243 84 13 68 561 plus 243 84 13 68 561. Merci beaucoup na balandinyo so bolandingai historien de l'UDPS ndeko na bino oya lobela kabino na kati ya République démocratique du Congo. Ciao, tukutani mbala sima. Merci beaucoup.